Namonaki formidable na kati na kamwaki parce que nayebi que non na maison mère kuna euh, bazobimisa single moko kombo nango formidable nde na kamwi na ah, koto formidable kuna pe formidable. Eza ya ezanga na boka banda kala. Ah. Makaba, moi Makaba, oyo ya soliste. Ouais. Pendant ozala na ye chaque jour na ndako na ye. Je quitte chez moi pour aller chez lui plusieurs fois. Ayebi makambo na oloba, aoboya po aza na Wenge maison mais ayebi, ana ba cri ebele na travail na ye. Ba cri na nga ebele aka nango na laptop na ye. Makaba ana ba cri na nga ayebi yango ebele. Eza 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 nga eza kuteke ya kokosa te. Nga susu nakomisi sikoyo super formidable. Ah, ok. Na différencier na boye ekoma ke ozo manquer vieux omoni vieux azali na problème te, vieux afandi amoni kaka bayeli plan mais plan sikoyo bayibaki. Vieux na problème te, vieux na problème te, na problème te, aucun problème. Amoureux de la bonne musique, bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com avec votre humble servante Jolicia Sampi, la poupée Barbie de la presse en ligne, autrement dire la remontada de cleboa.com. Nalingaka bino mingi kandi bolingaka biso mingi vraiment ba gros bisous na bino partout bozolanda biso partout dans le monde. Nasali bino ba gros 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 câlin place bozali. Merci à De la Nation Tonton Banda, boss moko bien vraiment. Boss na biso nde kota obenga kobengo de 1 heure à 3 heures. Et pas tika oloba te. Mais en tout cas j'ai aimé parce que au fur et à mesure ozosola non ça c'est vraiment que non ba place balaki ezalaki azo corriger non je dis ça il faut ça ça il faut ça ça. En tout cas c'est bon. Ba bon séjour na Pichu Manga ya boss lady donc moi ça comme si avion dirait 207 hein akenda azonga akenda azongaka. Donc ça biso bien merci à Herman Apoyo garçon sublime sans oublier celui qu'on appelle Marcus Nangeli babi mikolo attaquant de pointe à Zongi ça biso bien mais pour aujourd'hui on va aller parler avec celui qu'on appelle Lobeso Yalo Bébé. Ça fait tellement longtemps que na yambai mais à ma grande surprise alors bah je suis yo ça la nanga émission mingi boye po na kamwe hein. Mais avant de commencer, j'allais dire bonjour à mon invité. Bonjour. Ouais, bonjour maman. Boni. Ouais, super. Obenga nani? Mamout. Mamou. Mais comment on Sampi? Oui, pourquoi benga Mamou? Mais Sampi, c'est dans la Kasaïenne. Ouais. Bino baluba bozalaka na bino toyaki to wana mwa bakimamu na bino mo bozalaka. Kimamu na biso na ndeni, je comprends. Eyebanaka bafia baluba boyebanaka toza kitoko mais mwa kimamu eza kiweto ezalaka. Ah, mais normalement soki okoti mwana il faut ayeba monoko ya mboka, il faut ayeba ba ba ba. Te ya monoko ya mboka te, aspect na bino elakisaka. Oh, sikoyo Baweto. Oh, ndeni. Bilongi na bino neti ngai nayeba oyo moluba, oyo muyaka, oyo mongo, oyo moswahili. Moi te na sina yeba koza moluba sikoyo donc j'avais voulu seulement tirer les noms et ça connaître votre nom pour confirmer ma D'accord, merci beaucoup. Ma vision, quoi. Merci beaucoup, vraiment. Ma Moluba, pensée, oui. excusez-moi. Ah, Ma ok. pensée, hein. C'est bon. Ya le bébé, boni, boni makambo nyonso ozoluka ndeni. Ouais, ouais, makambo ezokende nango, excusez-moi, molo molo, lentement et sûrement. Ndenge makambo yebi kaka makambo mboka ndenge etambola nde biso mpe tokotambusa makambo na biso donc voilà quoi. C'est bon, ya le bébé, soutenu toyeba. Place oyo bando répéter oza lisusu kuna te, c'était à quoi changer place ou bien yo moko préféré ofanda na ou bien oza studio? Bon, place oyo ezalaki place bapesaka biso yango gratuit. Donc tokoloba tosali presque depuis qu'on a créé les groupes, eza place tobanda kosala ba répétition ti nde toza lisusu wana te. Donc nga na remerciaka na responsable ya place wana maître Landry, apesaka biso place wana gratuit. Tofutaka mai te, tofutaka courant te. Donc il a fait une très bonne chose. Donc nga mpona nga na bage non aza parmi bato basoutenir groupe Elumbe Elumbe parce que il y a eu des émissions, il y a eu la structure. Donc on a fait la structure du groupe parce qu'il accordé à biso place wana. Bato mosusu bayaka na bango ebele ebele oyo topesa bino place ya bien, eza na bamatériel na kati, bando répété. Babisi mosusu kutu aya kutu ona na place na ville nazopesa bino. Baloba na bango na sentiment, baloba na bango na sentiment, mais Ye kutu tosololaki makambo wana te. Vieux na nga mo moto amemanga kuna, vieux na nga mo komona commandant Chen Yolo, Laurent Tevo. Abi viens, viens, viens. Toye okende aprésenta ngai ye maman abi ah Lobeso, y a pas de souci, moi je te connais depuis longtemps, donc vas-y, viens, que vous commencez à faire vos répétitions ici. Nde tono sape tovandi kaka mongo mpe boye, namonaka na ba 3 heures tani tolamukaka boye, olamuki na 3 heures, pongi kaka nde ekimaka bo, nafungola telefone boye, namoni message: oh non, l'espace maintenant est fermé. Nous, donc déjà dès demain déjà, donc prière de récupérer vos instruments parce que nous allons sceller la l'endroit l'endroit sera scellé jusqu'à la nouvelle ordre. Amonaki yango bon, amonaki yango ya nango normal. Yango asengaki kaka merci na ndenge tanto alaki wana, na tanto ovandaki wana, asengaki merci na nde mpe tolongwe na biso wana. Peti namoni mpe place yango bakangi yango mpe. Ouais, jour wana Il paraîtrait ti bapesi ba Chinois. Ah ok. Il Parce que jour wana mpe paraîtrait. Nalekaki, nakuti bakangi, donc je me suis demandé. Mais pour le moment bokoma répéter wapi? Te, towana qui cherche, toluka place. Baplace mosusu tookende, tozwi, baosenga bagarantie, il faut payer par mois, il faut donner une caution, donc une garantie locative, voilà. Donc donc tooluka place. D'accord. Nzambe osunga, bozala moko apesa bien. Te, tozwa nyonso place yango ya babitumba vite, ya babitumba vie dans vie. Donc vie, moto aotikela moto aréussir na vie aza te. Eza babagarre ya babitumba, babitumba vie sans pierre na makambo ebele. Donc ngai na guerrier, mosala nasalaka yango wana ya nango te, parce que ata torépété te, mais toa na studio, toza tocontinue baséance na biso ya studio, tosala baenregistrement na biso, voilà. So ezalaki nango makambo ya baélection te, deya na décembre ale nanga napesa deya bato baplan. Siko ere olobaki so ezali makambo ya baélection te, na décembre mopesa bato baplan, donc ebima ti na janvier, parce que malgré baélection ezala, mais bafete eza nango, bato ifo basavoure yango. Te, bato babinaka babiloko, babinaka na bango ya kala na bacollègue mosusu batiaki babiloko, bato babina bango ya mpe kaka biso ti. Na bacollègue? Bato collègue oyo babimisa ye déjà, bato babina bango na bafeti ti na biso mpe na ngai mpe bacri na boka kala yo kasi na feti ebeta te, ebetaki. Ebeta nango, mais tozali polo polo kuta ebetaka polo e polo yakayaka tobongisa. Ebeta ti lelo, mais normalement mpe fai kobwaka non. Te, yango nalobi mboka, il faut aussi kolanda makambo ya mboka, makambo eza ya bien ya minene oyo ekozalaki neti otambola boye, ozovivre bien, ozolia bien. Nayebi te kozovivre bien te, ozovivre ta mosusu babesoin mosusu okokisa yango te, parce que baentrée eza te. Vie ya social ya mboka, vie ya makambo eleka na mboka, vie ya manque ya baemploi. Sikoyo bato basalaka mpo mboka ezala bien. Toke sikoyo na période ya baélection, toke sikoyo na makambo ke non, il faut babongisa makambo. Donc on ne peut jamais mélanger ma musique ou notre musique avec les histoires du pays, quoi. Que d'abord là que ça soit régularisé, tokomi na esprit moko boye ke non, maintenant toyebi ki makambo eza sikoyo boye boye boye. Là maintenant tu peux mettre le son sur les marchés, les gens seront maintenant attentifs ya kolanda, ya kolanda, ya kolanda, ya kolanda bino, quoi. Estime na tokozela nti bakan? Après kaka makambo ya mboka, soki totala température ya mboka, soki élection eleki nango, élection ezala oyo ezala te, soki eleki, otali ke température maintenant est normale, la température est stable, on met les trucs sur le marché. C'est bon, parle-nous un peu de Formidable. Tomoni yo, kombo ya album eza Formidable. Tenga comme album nanga Formidable te. Comme album na ezali Elumbe Lumbe GDG. Donc eza GDG. Elumbe Lumbe yaka nde esprit comme groupe, mais album c'est GDG. Mais to titre mpe kaka Elumbe Lumbe GDG. Eza Formidable te. Formidable eza cri. Cri. Parce que to remarque navandi vraiment temps, nazwaki, natali, nayoki Formidable na kati, nakamwaki parce nayebi ke non, na maison mère kuna bazobimisa single moko kombo nango Formidable. Nde nakamwi na ah, koto Formidable kuna mpe Formidable. Eza ezanga na bongo banda kala. Ah. Makaba moi, Makaba oyo ya soliste, tondo ozala na ye chaque jour na ndako na ye. Je quitte chez moi pour aller chez lui plusieurs fois. Ayebi makambo na oloba, aoboya po aza na Wenge Maison, mais ayebi ana bacri ebele na travail na ye. Même Olivier Ramon aza po héritier Olivier Anyango. Olivier deuxième fois oyo ya biso ayembaka bien. Olivier ayebi, Olivier kutana bacri nango ebele aka nango na laptop na ye. Makaba ana bacri na nga, ayebi yango ebele. Eza nga. Eza kuteke ya kokosa te, ya te koyo yango nde moto ekisala lobeso. Parce que ngai ekotisa bato na mwa confusion moko boye. Eza na bato mosusu, moto mosusu kuta abenga na poto, ayebisi ngai, alobi: "Ah, mais kuna Formidable koto mpe nayoki Formidable nde." Nalobi te, na ozwa temps na okuta na ye, alobi ebenga mona tuna ye. Eza bo sikoyo nga komisa nga susu na komisi sikoyo Super Formidable. Ah, ok. Na différencier na boye ekomake kuna ozomanke vie. Omoni vie azali na problème te. Vie afandi, namoni kaka bayeli plan, mais plan sikoyo bayibaki. Dia na problème te, ya na problème te, na problème te, ya aucun problème. Sikoyo ye Makaba, moto azwaki nini? Te, Makaba moto azwaki te. Makaba ayebi, Makaba te. Ayebi. Makaba ayebi. Ayebi. Soki ayebi, seke ye nde mpe azalaki aparticipaki, non? Ebon, sikoyo ye ayebi nde nini eki ose retrouve kuna? Aparticipe te. Nayebi makambo ndenge fonctionnaka. Ye ayebi te, ayebi eza yanga. Mais c'est pas lui qui avait ramené les choses, la chose là-bas. Ah, ok. Non, c'est pas lui. Eza moto azobwaka ngo, ye nde moto azwaki nango. Baoya mpe bapesi ye moto mosusu mpe. Kani tovanda na bato boye, ayoki eloko, aki apesi moto eloko na sentiment. C'est ça. C'est ça. Bango nde bamoni wana eza groupe na biso, eza orchestre na biso. Nga asala 10 ans na Wenge. Kolonga na nga Wenge, nake mpe esika mosusu te. Je me bats seul. Bayebi force ya Lobeso, bayebi force na nga. Omoni, mbongo eza makambo mosusu, matériel ya makambo mosusu, mais koyeba kozala na mayele, tu peux être intelligent, intelligente, mais vous n'avez pas de moyens pour que tu ailles à l'école. C'est ça. Okozwa mpe mayele te, wana bambongo te, bambongo ebele bazoforce otango olingi no te. Mais okozwa mpe mosu wana na mbongo te, mais amayele, azolela nana na kotangisa ngai. Donc ka neti ya ka neti yanga moko nalanga mayele, ntango mosusu nanga na moto afutelanga baclasse, mais ntango mosusu nasala mpe ndule te. Nasala ndule, ezali neti comme j'avais considéré ça comme une aventure. Keno omona keno yo naki classe te, yana koyoka nango te, bato barepeta ocomprendre. Donc bayebi bien que non, Lobeso asalaka cri, bayebi yango. Et mes temps, tous mes temps, tous les temps que j'ai vécu, nabwaka cri te na Wenge. Bayoki cri na côté mosusu te. Donc na nyonso ya bacri sur place, baconcert sur place, na barépétition, bakobengo mpe na studio boye: "Yaka, eloko mo eza na studio awa, yaka, yoka nano, yoka." Batikeli to yoka, bozwa ngai na improvise mpe côté. "Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon." Plusieurs fois bayebi na bango, bayebi. Bomoi sikoyo loko eza groupe na biso. Lokola tokota na 2019, na change bacomportement, nalingi su baproblème te. C'est ça, j'ai remarqué, nayebi ke non, ya lo bébé liboso ezalaki soki olobi likambo moko boye, telle maison mère ase déchaîné mbala moko, mais na comprendre te, okoma okende ngo na ndenge. Te, nalingi su te, nalingi su te, parce que efuta eloko te. Efuta eloko te. Nande mpe kosala bon te mpo efutanga te te. C'est ça. Eza kaka non, tu mets ta carrière avec les embûches, tu es en train d'embûcher ta carrière pour rien. Donc parce que oui, est-ce que lo omona remarqué, omoni so remarqué orchestre mo eza baproblème trop, bato baolobela yango trop, ozosentir que musique ezobetama nango, mais koma okita, ezodiminuer par rapport à baproblème, donc. Donc on a coutume africaine: les petits n'ont pas raison devant les grands. Donc le petit a toujours tort, le petit a toujours tort. Donc je me suis jugé contre moi-même en soi que plus jamais, parce que nga nafinga mpe te. So olandi bainterview na nga, nafinga te. C'était juste que je crachais de vérité. Nga likambo nabiki te boye boye boye, ezalaka boye, tono vivre boye. Mais par contre bango banomona ngo neti everse bango, ezokisaka bango. Nafinga te. Okota baémission, nafinga? Soki kofinga, naza saint te. Eza na bato bafingaka nga mpe, oyo baza na bango bamusicien te, oyo bazala na bango na cc wana, batumba galette, babakisa bapipi mungwa. Mais ke oyo navanda me na TV na mofinga o le roi de la forêt, oyo nafingi Kakol, oyo nafingi collègue mo émission kuna, ngai Nicodème, tokutana na bambala ebele na banzela na baémission, tosololaka ti na Papi Kakol memema. Tokutanaka bisika ata mosusu ya bato na ye babengi wana, tobenga Lobeso oyo ebonga Lobeso na problème te, ayaka yaka, tukutana, tosoli. Oza comprendre? Mais nga moko soki na tel te, un en importance te. 2019, je dois changer maintenant de langage. 2019, je dois me comporter différemment, autre que l'année 2018. Voilà. Naa na posa ya réussite à vie, naa na posa baranking te, na posa bafutilité te, naa na posa bablocage te, naa na posa te koke esika babengi mutu otala. Sikoyo soki ekontinue bongo, motu wana osala bongo makala moto soki ekesiko na mutu na ye, eza bo. Parce que omoi na vi nde toza boye, mama, okosala likambo, 5 6 personnes baka na nsima na babinoki osali bien, mais keba, mokili ezotala, baza ebele. So bango bakomotya, eza déjà shit na yo. Parce que bato bazotala wana babana osali bi oza esprit, oza esprit, voilà. Mais keba, le monde eza vaste, mokili ya monene, bato balandaka biso, tosala, bato balandaka, talaka neti interview tosalaka no na festival Fire oyo nabetaka bapremière prestation scénique, nasala na miso bato boye. Toi, tu étais là, tu m'avais même interviewé. Natala banombre de vues nango, bato batala biso, bato babenganga partout. Moto azwaka nga spectacle ezalaka yo to na opreste, bato babenganga partout partout, bafélicitanga na idéologie wana ya kobeta, kosala spectacle na mbonda, instrument moko, instrument moderne moko eza te, mbonda du début jusqu'à au début jusqu'à la fin. Sikoyo bato nyonso basepela, fo bacontinue kosepela na oti obika na festival wana. Nazwa moto asomelanga synthé na festival kaka nde batala biso wana, moto asomelanga synthé sika ya monene, banda ati ya monene, vie na nga F, vie na ngai, c'est le petit frère de madame F Bazaiba, vie Lucien Bazaiba, alingaka kuyi babwaki te. Abi nalandi yo, ngai fo na soutenir yo, opesanga nkombo na yo, natindolo quelque chose. Nabi te, na préféré osombelanga instrument. Instrument, quand on dit l'instrument, ça aussi c'est un instrument. Voilà, ndabi bon, naosombela synthé, synthé mpe à partir kaka nde nabetaka wana. Donc moi yango monike nalobi, nga nalobi plus jamais, plus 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 jamais. En tout cas, félicitations vraiment, nasepeli, nasepeli vraiment. Ya lolobeli a changé, mais etikali mpe na bato mosusu mpe bo à suivre, à suivre vraiment. Bosentir ke liboso azalaki ne mpe so otuni kaka moment oyo ase déchaîner mbala moko, amoni ke non, ezosala yango eloko te, do apportele eloko te, atiki na ye. Là, je fais mes gros bisous à ce qu'on appelle Jolie Atala en chair et en os. Merci beaucoup, mon papa, sans oublier Marie Atala depuis Paris. Je fais aussi mes gros bisous à mon colonel qui s'appelle Goulba, Goulba Montiba, mon colonel depuis le Brésil. Merci, merci vraiment. Il y a le bébé. Je vais continuer. Je vais donner les choses. Dis-nous un peu. Ere ofandaki, oyokaki sango ya liwa ya Sunda Basi, esalaki? Bon, nga naza likolo kuna, babetelanga ndako na 4 heures, naboyaki kobima. J'ai été toqué à 4 heures du matin. Vers 4 heures du matin, il y a un gars qui venait toquer dans ma porte. Nayesa ye bon, nabimi sutu elongi na fenêtre, nabi bozela ntongo etana na obima te, mpo nga na éducation na ngai, so nakoti na ndako mpo nabima libanda, il faut ntongo etana. Ata bobenga o moto moko aza kuna na boîte kaka bamino etalinga te, okobima mpe okutani nango na nzela. Nayesa bango ntongo etana, Sunda, Sunda daye, Sunda wapi ya basi, Sunda basi. Ntongo etani ba 6 ans, namuki na bato baye wana. Ah, ma campagne kota, attention, eza mpe kote ya botama grand frère na ye mpe azalaka na coin, tosomba mpe bacrédit pa grand frère na ye oyo alakisi ye kobeta guitare. Toke, tokuti mpe ligala kokangama ye ba 3 heures asama te kuna barré. Donc esalaka passe. Donc eza, c'est dommage, on commence à assassiner les artistes et musiciens. Quelqu'un qui n'est pas riche, qui n'est pas homme d'affaires, il n'a rien, excusez-moi de le dire. Quand je dis il n'a rien, nous tous, nous n'avons rien, on est en train de nous battre pour avoir quelque chose. Azovivre na ye, bato bavivaka, mais ya te kovivre ke na bavaleur na ye na nde toyebeli, ndenge bato baveyebela biso nde tozala, eza yango nde tozalaka te. Ozo comprendre? Moto aza ni homme d'affaires te, aza ni politicien te, aza ni mpe na eloko te. Bokote na kati ya ndako, bobomi ye, bopoignarde ye, boarrache téléphone ye na banzembo ye na kati. Donc cela veut dire les commanditaires là, donc il y a eu un commanditaire qui les avait commandités boma ye. Vraiment, moto asali makambo bongo, donc tobaka azwi eloko te. Donc ani eloko oyo azwi, parce que souci na ezalaki non, yo ozala na vie te. Parce que mpona nini atekaki immeuble, ayibaki esaki ya mbongo, apasoyelaki ye mutuka, to problème nini yango oyo balingai te balobaki, basolola yango to mpe baloba yango ata na molia, baluka solution. Kokóma na niveau ti babomi mutu, bana ngai, eloko nayoka mpe mawa nano, neti artiste monene bongo kokende kokufa liwa bongo trop jeune. En plus bana na baa na souci, bana na baa na bana mauvais souvenir mo etikali vie na bango mobimba. Baboma tata na biso na miso, tata na biso na miso na biso, tozotala boye. En tout cas, ezokende eke mabe, eke mabe. J'avais dit ça chez votre confrère de Africa TV. Frank Stemay. Pas Frank Stemay, Jancy. J'avais dit makili, nous sommes les Bantous, makili ya bato ebetaka. Faut bafamille na ye batelema, balandela makambo. Eza normal te, eza normal te. So bafamille batelemi, balandeli makambo oyo, bamemi makambo na justice. Bon, justice, justice mpe eza bizarre. Moto akoboma o boye, moto abomi nga boye, bazwi na bango, bakangi na bango ye, tia mpo mikolo bango mpe moto babimisi na bango ye. Pourquoi pas faire comme les Arabes font? Mais ntango babomi motu bongo, vraiment botiki famille na ye, donc bafanatiques ono balingaka ye bazangi ye, mama na tata na ye bazangi ye, baya na ye na baleki na ye na banièces na baneveux na ye bazangi ye, bacamarade na ye bazangi ye, bana na ye bazangi ye, mwasi na ye azangi ye, bamusicien na ye bazangi ye. Ye moko amizangisi vie avant liwa kutu te. Kioso ya nini te, bokoteli mutu na ndako, bobeti ye masasi, bopoignarde ye. Que son âme repose en paix. Donc kani na bayaki bafamille wana, nayebi ke ba bato ba Congo, bato ya Congo Central, batelema, batelema. Bato wana eza makila nyama ti ya makila, pardon, eza makila nyama te, ya makila ya motu. Makila ya motu egangaka. Baluka bato wana, bazwa bango. Eza normal te, eza normal ata moke te, eza normal te kosala motu bongo. Pourquoi? Oganye nini? Ata aza eloko aganye. Ah. Tozo baganye, mais eloko na bia so na likambo na okino ozokisinga makasi, nakoluka yo, soit nakotindelo maloba ata ya kobangisa yo mpo oluka bato balukaki. No, qu'est-ce qui se passe au juste? Mais tina nakomi na niveau ti ya koluka bato kino babomela ngai yo. Ah, vraiment, ata bino mo, vraiment nana molimoni seke nabomaka deja banda kala. Ah, ça. Seke nabomaka déjà banda kala, babomaka déjà banda kala, bazokosa bato. D'accord, merci. Avant de clôturer, une question par rapport à ce qui passe à l'internet. Tomonaki bavideo moko ecirculaki ya oyo olangi alobaki makambo moko, aloba après Karine Mokonzi aye korépondre, arépondaki, bato balobi ke non, makambo alobaki asatakaki plus na mama Sylvie. Neti makambo wana, neti boye, ngai nakoloba ngo te. Azo nazoloba kaka, nazoprésente ba joyeux anniversaire na El Marabiusha, le king of the king de musique, le king of music world, Fally Ipupa DiCaprio la merveille, Bokila Lokonde Frappe Kato Baisobolo Wangela Nkema Nkema Wangela Taf, hein? Baokola isaswa, baokola isaswa. Donc plein de bonnes choses. Joyeux anniversaire à toi, que le Seigneur te donne beaucoup, tout ce que tu manquais dans des années précédentes, que cette année tu en auras sans aucune difficulté, sans aucun tabou. Plein de bonnes choses pour ta famille, plein de bonnes choses pour ta carrière musicale, plein de bonnes choses pour ta vie aussi. Voilà donc le king, notre king. Joyeux anniversaire, Fally Ipupa. Donc, oza na réponse te, maman. Naloba eloko nini? Bafingi mokolo. D'accord. Nani eloko aloba te? Eloko aloba te, bafingi mokolo. Nani eloko aloba te? Sikoyo moto aluka ye, makambo nyonso wana aza, il faut bokoluka ye, asalaki wana sentiment moni. Botika koluka basuccès ya kofingaka bato. Nous devons respecter les gars qui ont vécu. Botika mpe kotumola bato, ozo comprendre? Botika mpe kotumola bato. So na bi botika, je ne te mets pas, hein? Donc je ne te mêle pas dans cette histoire. Juste naoloba na ndenge ya parabole. Biso tu totika kofinga bamikolo, totika koprovokaka bato. Yo moko totanga bakombo. Ah, moto aripostaki, azwi énergie ya koloba bongo, sœur na biso Karine Mokonzi, nana atumonaki ya aloba bongo na afinga, parce que il y a toujours le commencement du feu. Pour que le feu, ça vienne grand, neti moto ezikisi biloko na entrepôt, na dépôt ya CENI, ça commençait par le petit feu. Ça peut être par une touche des allumettes, ebandi twa, etamboli te, esali nini, etumbi mboka. Faut koyeba moto asalemaka mponi koluka basuccès. Bakoma boyoka yango obese ya bese te. Boluka succès, boswana na français, tondima bino. Boswana na français eya propre te, eza propre te, eza propre, eza propre te, eza propre te, eza mabe. Makambo na ti oloba nao awa ke noko osala makambo, 10 personnes babetelo maboko, me mokili mobimba moto akosala mpe mabe. Obini kaka keno natiki na maboko ya Nzambe to natiki na maboko ya bakoko, ekita nango te, ekita nango te. Nazoloba te ke mpo nazocondamner Karine Mokonzi te, nacondamner Karine Mokonzi te, mais ezaka bien te ke so oza mwana, aza sœur na ye, aza sœur na ye, komanquer mokolo eya bien te. Oza comprendre? Sikoyo faut koyeba nga nabandaki ye, parce que ti ndenge eza bongo, ye mpe aza na moto abandaki ye mpo arépliquer. Sikoyo faut koluka moto abandaki, ti moto abandaki bétise, mpo eza bétise. Siko moto abandaki bétise wana nani? Mpo soki oluka nini, ocréer buzz nini? Soki ocréer vrai buzz, tikala motakala, totala nzoto no ndenge ezali ya bien. Kutu nde yango, soki ocréer buzz, tikala motakala, totali nzoto na yo ndenge eza. So eza ya bien, toza na motakala ya lopopo, toza na motakala ya Coupe d'Afrique, seka moseka baseka kala, baseka papa bandai wana. Bato mosusu baza bamitaka esi ekoli, moto aza na mwa moke, motakala ekoli makasi, mais baimpact koluka yango. Komo kovandaka nakomofinga o, naofinga yo, ta bobebisa internet, excusez moi, bobebisa internet na niveau mo omoni. Chaque chose a son temps. Ok, nde tolekanaka boye, eza baopportunité mo boye, nous devons neti bon, nga aza na artiste musicien, nakosala émission na internet, nakosala émission na télévision, nakoki kosala émission na radio. Après wana nakoprester, nakoti studio, bato basombi son nanga, bayoka ngai. Mais des opportunités comme ça, qu'il y a beaucoup de gens qui nous suivent, qui va te regarder partout dans le monde, toi et moi, il y a opportunité oyo eza boulot na yo, il faut bosaisir yango ti, parce que tu ne resteras pas éternellement de faire des émissions comme ça. Tu seras fatigué, tu seras fatigué, okolemba, obiki te, nasala yango trop. Oboyi moko bobenga bato, alors honorable, natindi moto nanga moko aza wana. Okomi sikoyo lokola maîtresse, okomi icône. Natindi moto nanga moko aza wana, bosala na interview. Ocomprendre na sens ya bongo naye te. Soki oloba mabe sikoyo, ntango sikoyo bozwi deya baespace ya boye, omoi te obenga tosala émission na dérange na ngai te. Mais na bato mosusu babenga osala, na olinga na ngai te, mpona na ngai super te. Oya ofingaka bato, nalingi te. Otumolaka, oprovoka bato, bafinga bato. Kende koluka babuzz no, toloba babuzz na. Voilà, c'est ça. Eloko nakolobaka yango, mais naza nanga contre te, na nanga pour te. Napesi kaka conseil ke non, bafingaka mokolo te, parce que bafingaka mokolo te. Ya eti mama na bino bafingi ye, to ya na bino bafingi ye, osepela te, osala mpasi. Ata mpe yo moko mpe omonaka oza na mwana moke, mpe na bato babengo yaya ti. So soki omona mwana moke mpe azofinga, otanga nkombo na yo, esala ndeni? Donc bato batika makambo wana, eza propre te. Makambo wana elukaka makambo ebele, elukaka makambo ebele ya mabe, parce que ntango oswana na bato oyo baza déjà, parce que la Bible en français, nous devons respecter les gars qui ont vécu. Même la Bible nous dit, nous devons respecter l'enfant, respecte l'enfant, honore ton père et ta mère afin que les jours soient prolongés dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donnera. Oza comprendre? Eza na Éphésiens 6, chapitre 6. So otangi yango, omona yango. Nzambe aza korecommander to respecter baparent. Ata moto aza parent na te, ntango aza deya papa, aza deya parent, il faut respecter. Nous sommes censés de les respecter. Sikoyo mpe kaka Bible yango so yebi, soki bino baparent mpe, il faut mpe bolinga bana bino, botosa mpe, bolinga bana bino, boélever bango bien, botosaka, boyokaka, botosaka mpe bango. Nasuki kaka wana. D'accord, merci beaucoup. Nous voici déjà à la fin de notre émission. Comment on a, c'était le bébé, le berceau. Alobi apesi conseil. En tout cas, émission tosali lelo, na remarqué mpa na ye apesi opesi conseil mambo par rapport à baquestion nanga, bandopesa conseil ya le bébé. Tokomokosuka émission na biso. Tomoni mpe na début ya biso bandobeta masolo, olobi ke non, opesa album après, parce que makambo ya mboka so efandi, akobimisi. Tokoyeba candidat na yo na président? Candidat na ngai, nakoloba yango boye te. Candidat eza eloko moko eza sacré. Kopesa motu voix eza neti opesi motu vite, kopesa motu voix eza neti opesi motu vie. Nakoloba yango te. Bato mosusu baloba yango na basentiment, olingi oflatter, bakopesa mbongo. Nga bakoinfluencer nga te ke o vote numéro 4, vote numéro 13, vote numéro 20, mpo to wana 3 numéro eza reconnu, baza bato oyo baa bavedette ya numéro 20, pour ne pas citer les noms. Numéro 20, bato bango bayebi, numéro 13, bato bayebi, numéro 4, bato bayebi. So na tous les trois numéros wana, nga aza numéro na nga mona vote. Nakoloba ngo te na internet mpo ke o naloba, mpo ntango bato wana, bato ya moto wana bakotala, babi non, lui aussi te soutient, il faut qu'il vienne ici, qu'il prenne quelque chose. Bato baosala ngo na bandenge bongo. Komo oza artiste émission, oza célèbre, tu passes à la télé, oyo bakeno nga na kovote songolo pakala. Sikoyo mpo lese bamosusu wana, toza na makila ya jaune te. Nana makila ya rouge neti yo. Mais surtout côté na ba catégorie mo bomona que moi un peu de différence est allé. Autant que non, un artiste musicien c'est une personne qui est célèbre, c'est une célébrité. Donc il faut dans la il faut ba ko makambo ko ba télévision, ba député, je peux dire que oui, nana député nanga na voté na tant comme député nanga national, na comme député nanga provincial, mais candidat président de la République, on ne s'amuse pas avec ça, on ne bladine pas avec ça. Kosakana nango te, kosakana nango te. En plus tala température mboka nde toa nango, toa na mboka nini? On parle de la démocratie, c'est bouche à l'oreille. Quand vous crachez quelque chose comme ça que non, nga na soutenir moto kingani, lobi na lobi okuna bazona ndenge cacophonie yo suka. Donc nanga na motu nanga oyo na kovote eya kutu par influence te, moto akoinfluence nga te ke zwa pesa moto oyo pesa o vote numéro 4, etala kaka mpo na ye boye o ke nalingi bongo te, o vote numéro 13, tomoni kaka mpo na ye boye te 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 te, o vote numéro 20, omoni mpo ye azalaka boye, omoni mpo te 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 te. Ngai moko nayebi motu na oke na urne na vote soki baélection yango ekozala. Parce que là, nous avons tous vu, il y a eu il y a les matériels de la CENI, donc a eu un accident notoire, donc tous les matériels est calciné, donc je peux dire comme ça là, dans un sens que moi je connais, je peux employer calciné, donc d'une façon, donc on ne peut jamais récupérer même une chaise, même un stylo dedans. Donc voilà, donc on a vu que tu évites ce que s'ils pouvaient faire quel miracle, donc tu évites. Bon bon, bah, ce sont eux qui nous dirigent, nous on est là pour les regarder, voilà, c'est ça. C'est pas mot de la fin de ma salutation et au plus besoin programme. Bon, opesi bambote bato bazalaka tie mpo bazela bazela babina na bango. Napesi bambote na Don King Duma, Don King Duma, donc le grand prêtre Don King Duma, napesi bambote ya to bisika azali. Napesi bambote mpe na Ken Piana, confrère na yo, grand journaliste Ken Piana, journaliste du web. Napesi bambote na Alain Libanais na États-Unis. Napesi bambote na Gilles Dikando, Noisy le Sec, le patron du Noisy le Sec, c'est Gilles Dikando, et la patronne de Noisy le Sec, c'est Mapo Finini. Napesi bambote ya trop, sans oublier Mirko de Paris, Brad Pitt, napesi bambote ya trop. Donc la reconnaissance toujours. Napesi bambote mpe na napesi mpe Fabrigas Métier Noir bafélicitation. Namoni ye, omoni ete eloko Fabrigas asali, bato mosusu bamona ndenge aza yuma. Oke, bato wana babima bayuma, ayebi makambo aosala. Eza pareil neti songa na ti obani au sommaire. Ma vie, c'est à moi. Moi navandi boye, ntango mosusu naolia na mbongo nanga mo ya poche. Siko ntango ezanga, bato batinda opelisa moto, baoseko baopesa yango te. Donc il faut toujours chercher la paix et avoir toujours de bonnes relations avec les uns des uns. Moi Fabrice asali, naototala na page na ye, apublié affiche ya King, ya Lifa, esali kitoko mingi. En tout cas, félicitation mpona ye. Napesi mbote na Peter Duabanza, le Français noir. Napesi mbote na vieux na ngai, Bienvenu Kusu, papa Mapasa na France. Napesi mbote na Adolphe Ngakia, le grand Moïse. Napesi mbote na Deli Sunda, petit frère propre Deli Sunda, Babashima Bremota Nzambe basimbi nkore me basimbi molimo te kua. Napesi bambote ya trop. Napesi mbote na Zinga Niao, garçon relax, sans oublier Didier Mayamba Itilaire, chef coutumier motema Charlène Chagui Ndombas na Irlande. Napesi bino tu bambote ya trop. Bambote na ngai susu nazopesa yango susu na Emani Mambo, mon pote Elvis Alomba, mokonzi ya Waterloo, Alain Libanais. Nazongisi ye lisusu mpona clôturer bato États-Unis, Ituri Materazi Kiborantama Hervé aux États-Unis, coup de chapeau bisiko ozali, mon pote, mon frère, c'est la ma famille, sans oublier Boda Lovangadio. Napesi mbote na ve nanga Popus Esungu, le justicier de la SAP, et famille Sungu mobimba, Koko Kumwanga na tonton Boudri Kumwanga na Lubo Star Kalambai, Christelle Blanchot, la métiole, la banane de la France, c'est Christelle Blanchot. Napesi bato tu bambote. Donc Papi Masuta, napesi bambote ya trop. Ya Gabi Dubile, ya José Ntumba Mokanda, napesi bino tu bambote. Nabosanaka bino te, bino mpe bobosanaka nga te. Donc Yani Kayenga, bato nyonso tu, Jean-Marie Booto, Bijou Batoto Bosuyo, Lizi Lionzo. Donc bato na ngai oyo natangi bakomona Papi Matalatala, Miroir d'Acosta. Ya Papi Matalatala, Miroir d'Acosta. Ya Papi Matalatala, Miroir d'Acosta. Papa na Exaucé Matalatala. Papa na Destinée Matalatala. Papa na Triomphe Matalatala. Et papa na Joyce Matalatala. Les Matalatala, tout là où vous y êtes. Je vous salue et en avance de gens, je vous présente mes voeux le meilleur partout où vous êtes. Partout vous y trouverez. Donc que le Seigneur soit avec vous. Yemoro le boss, Papi Matalatala. Sans oublier Mimi Kiangani, Motema Sous le Nzung, Maman Israël. Ba bonne fête, ba meilleur vœu. Nasuki mpenza wana, yo yebi te naa na bato na moto oyo, bato tu natangeli wana, baa bato so bavandi, batindelanga ba 1 franc na bango, ba Olivier Biona ana Kenya. Donc naa na bato na tête naa kuna, moto akoluka na papier te. On a fait, si je n'ai pas touché les papiers, ezala mpe dignité. Ovandi na bozwi papier, ozota obwaka bato na papier lokola registre, registre d'appel, ezalaka nango vraiment propre te quoi. Il faut ozala na bato na yo na mutu. Donc neti balino moke aa na Hollande, monseigneur Alino Moke, le sénateur Alino Sene, oza comprendre. Bato nyonso na bana kati ya kaboche na ngai baza bato ngai na kobosananga bango te. Balidi Matondo, Bamerlin Zuma Kiala, ba bato ngai na kobosana te, bana mitu na ngai, Bajunior Bongongo, Marga Monda na lisu te, ba Hervé Mwanza, garçon de lix, bana basala la team na bango, babengaka su bato te, bamonana te, mais baza bato oyo na vivant na mwa babon moment, bapesanga chemise, bapesanga ketch na bango. Kobwaka motu elobi nango eloko te. Kobwaka motu eza nango sentiment, mais so moi moto alatisi yo to moto akabeli olar, kobosana ye tata peso te, kobosana te eloko ya mission, tobosana nde yango wana. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Nous voici déjà à la fin de notre émission. Moto moko alingako trop, atalaki biso na émission wana oyo tosalaki na siège, asepeli, asengaki numéro na wana. Esi bongo apesaka numéro bato bongo te. Dajongo Ayila, mokonzi ya Nzili, le grand prêtre, chef coutumier Njili, mokonzi ya Njili, c'est Dajongo Ayila. Atindelako mpe bambote. Soki oli permettre napesa numéro, yoka ndenge osepeli, yoka, yoka nani kota, yoka, yoka. Merci beaucoup. Voici déjà la fin de notre émission. On a fini de Sukiwana, Merci à Marcus Ngangeli, mon caméraman, sur l'image. J'espère que vous restez. Au revoir.